So tozongi mwa moke tokoti kuna na christianisme. Alléluia, alléluia, alléluia na Yesu. Tobelela nzambe Moïse, tobelela nzambe Abraham, tobelela nzambe Jacob. Tango obelela le Dieu d'Isaac, le Dieu de Jacob, nzamba Moïse, nzamba Israël. Kasi bazaki bato bazaki ni na bon moyi, mais basali soute bakufa, mais basaki babikamu na Israël na kisafati. Mais c'est quoi lelo? So ke kuna oyoki ba obelela le Dieu d'Isaac, le Dieu de Jacob, obenga mo kindokite. Mais ce que zongi na kibonzambe na yo, obeli bankulu bambasi, obeli bakoko na yo, obeli fumu kimbamba lobi eza kindoki. Pe kaka Bible ane talisi bino bato baza na bon monde. Au moins que Bible ane kosa bino pe na lubakango ezala ya biso te missionnaire, ayaka pona ko détruire. Tele loko moko bolandela ngo bien, mokili mobiba boyo kelo koyo. Liboso zaka na kala to mona penza frère en Christ pasteur bien Bible ane peka. Yo ana zokela ko tena église mais lelo comme na téléphone. Mais so boké quelque part basala sata na butu ozolia banye bapesi yo bimana bapede kaka bango na bango moko bapede kaka bango na bango moko pe baleside kaka bango na bango moko kaka kuna mena kingunza balobi ngunza azaka na mwasi moko ngunza azana mobali moko ngunza akoikoza na mwasi mibale te ngunza akoikoza pe na mibali mibale te mais so oke kuna bawa na otango yo pe suna kaka nkata ya Biblia ana bebi soki nani wana zalaka na pasi ebele buli eke babongisi bango nzela ozemi ya tam na moti potera mumangwangu wana nyoka wana yango wana kokota pa bana nyoka nakatalisa bana nzambe uti kolobeloko moko olobi mama kitambola ntango yo simbi boye mobali na biki asimbi makila bongo bapaster oyo babikisa bato mensonge okoki biso tokoki kozala osimbi mama kipamvita asimbaki pe mama kitambola baza na eloko nasimbaka babenga kindoki babenga mokisi me nga nayebi nzete ya Moïse na nzete ya Pharaon balobi banyoka soki ya Moïse banyomela banyoka Pharaon kasi babwakani Moïse aza na nzete Pharaon bazali na nzete ntango abwaka ngo baluki nyoka emeli banyoka moninga sikoyo so tokoki kuna tikeva aza mwana epe na simbi to mama kitambala simbi eloko no babenga kindoki bote fumuki mbango asala chaque jour ntango nyonso tuna bafumuki mbango adange elongo na ya kipa badange bote bangwana babwakaki abetamaki mponanga afingamaki mponanga kimbango elelele nganga na biso yo biso bana na yo papa mamelelele fumuki mbango aza danger bongo ya kipa aza danger bongo mama kitambala ye mpo ozaka danger. On fait toujours des braves luttes contre la révolution de la patrie, les savoirs est une âme, on fait les savoirs ne ment jamais et les savoirs ne ment jamais. Toujours dans le cadre bilingue, total isabino le lenge kani bangunza to ba oyo ba yebi kingunza. Yango nde toye awa na service toujours ya total isabino le lenge kani oyo biso to ko sala. Ya pesi bino mbote ba onesko na biso, ya pesi bino mbote lisusu partout dans le monde, partout en Afrique centrale mobima partout. Lelo awa tozana nani pe tokoloba nini na etando oyo. Lelo ona total isabino tozana mama kitambala moko ya bangunza moko ya bato d'ici oyo ya République démocratique du Congo. Ce qui jeunesse nous avons un remorque pour permettre qu'on appelle ça mama kitambala. Bote mama kitambala. Makinambala mbala noya ya mbona itando oyo ezali chaîne Mbuta Chikeva TV to se présenter mon pied comme ko bandeko bazola lolo bazo kolanda yo mbala yambo ba yeba nani ko
ingeta ngakombonanga mama kitambala akara kitambala akara sisi temaja ebiso to prefera biso ko benga ngakombo ya mboka ya ona bikombo nanga kitambala akara sisi matondo mama kitambala akara sisi mama kitambala akara sisi. J'espère que déjà vous kali kumba mama kitambala akara kitambala akara sisi mama kitambala akara sisi. Mama kitambala mbala no vraiment ya yambo esengo toni bandeko o bakotala wa déjà ko ebele pe bazaki na déjà kotala yo leka oyo mama kitambala vous allez un peu na besoin motuna biso ya mokili toyeba mama kitambala avant mama kitambala azala ngunza o biso toyebi azala nani obeta biso mwa histoire moke par rapport ya oyo zali nini sala etoyeba kozala oyo zali lelo o babengi mama kitambala pe mokili eza koyoka ingeta tozonsika lokongo epa mokili na nyonso kote nzambe alobi esika kuti mpasi alobelaka mpasi mpe esika kuti esengo abakisaka esengo likolo esengo ntango nyonso tuna lobaka moyindo vutuka afongela nyonso mwane mpe kokanga miso bayiba biso ya biso ebele mama kitambala abotamaka na kongo ya mama kitambala kaka sisa me na lolenge nzambe akelaki nga na se na moi nazalaki mpe motu oyo nalingaka mingi tozokenda mwa ndamudambu nazalaka mpe motu oyo nalingaka mingi balolenge me balolenge na nga ezalaki ya mabe te neti oyo balolenge ya kindumba nalingaka mingi kaka bavi ya babwate bavi ya kobinabina me na balolenge na bande kosala mpe nazali mpe kosunga lisusu ya mingi ya koleka ntango na bande kosunga bato me na bata mokili mpe ndenge ezalaka moto azosunga omoni mpe keyo babalukeli yo nayaki kokoma na temps moko nasambeli na koyeba l'église nyonso kuna nasambeli na l'église nyonso nayebi te église nini nga kokoyeba te nasambeli na bamo Carmene nasambeli na CFMC nasambeli na koloba na liloba nasambeli na bima na témoin de Jéhovah nakona na kota pene nanga pena baéglise nyonso nazali kolaka kena ndumba molimo me na baéglise wana nyonso to nanga nasambela même na bamarkare me na baéglise wana nyonso to nga nasambelaki ezalaki ke nakoki mpe kokutana bato mosusu ya malamu na bato mosusu ya mabe me bandaki koutilize mpo ezalaki etwele nanga me ngai moko na bandaki komiyeba te po te omonaka bantu eti oyo bazaka le premier wa na église il faut ka bazwanga kana komaka pembeni na bango me ngai mpe na bandaki kokokone te ekosala mokolo moko na kati ya chambre na nga wana na mboka ya Angola na soyo na province de Zaire na 2015 na kuti nalaki ya kolala nalamuki nake kosesoulage naye komona fumuki mbangu ntango nyonso to natalisaka bana na nzambe nalobi ke fumuki mbangu oyo nga namona eza alata veste te oyo alata liputa nazoloba simo te nazoloba fumuki mbangu ntango nayomona fumuki mbangu atelemi liboso na nga na kotina na chambre oyo nasengelaki koloba mpe nalobaki oyo mpe nazalaki korépondre ye na mabe na répondaki me na koti na kati ya salle de bain na nga ntango nazobima natikaki ye na se me nasantiki alongwe na sa koti sikoyo na mire première message na okendaka koke komona fumuki mbangu me na kontinaki na ngai pete ke kolandela na kontini kaka kokenda na kaka église ya momolangi ya mo Carmene wana ezalaki na prasi ya bato bayebi soyo bayebi esikoma nazoloba sikoyo ntango na kontina nga mpe kaka kokendaka baéglise mokolo mosusu nalali na butu nazomona bible nanga na fond bible nanga ezokende wana na ndoto bible nanga ekeke mpe etambola eke nango me na surtout kinaki bomoto boye namoni ke bible nanga eza nango pembeni na kontinaki nanga mpe kosambela kana église mokolo mosusu toke kaka église tokomi mpe kaka pembeni église mpo tokota bible nanga mpe koye ndenge namonaka na ndoto siko namonaka live to bible nanga ekoye etambolanga mpe lolenge etambola bongo oyo ya kofilme bazalaki ya filme oyo ya koloba mpe balobaki me nayokaki mpe te nakotika na kati ya église ya CFMC me kokota na ngai ntango nabimi ekomi mpe na pokwa ndenge tosangisa sikoyo lisanga ya bato seke moto na moto tosambela mpaka kovanda na ye wana me tokanga porte ntango nabandi kosambela nazwi susu bible ya ndeko moko nabandi kosambela bamoko bible siko ekwe lisusu na biso ya bato ntango ekwei nabandaki kosambela mpo yaki yesu mpo ya rechange nabandi mamoko tutuka to nabandi kotutuka nalingaki mokoto na ngoni mamaki pavita nalingaki mokoto na ngoni mamaki pavita yenda simbaki nga mpe natina église ya bangunja me na kati ya église bangunja mpe nakendaki me nabandaki komonaka makambo wana sotuka nkaka bizarre makambo nazo comprendre te ekotombe nakimi nanga lisusu bayekoya kokuta lisusu ya mbasu ya gorge ntango nazoloba baimage mpe yango ezali navimba mpenza nakoma pena lokola nzoko na simba
ntango toye kobima na mboka ya mwanda na makelekese kokóma tokomi wana na mboka ya mwanda tokuta lisusu na ngunza moko wana ngai nayebi na ngai na mite ngunza baimage ezali ya ingeta ntango tozoloba nyonso to bekrave ezali ingeta na yash ekokuta lisusu tokutaki na liboso na paster moko toyokuta mpe na moto moko alianga naza ngunza ya na biso ntango abi te mwana bino bomemi mokita te bomema ye na eglize ya makelekese bato bavanda na mwanda bayebi mamboko nazoloba bomeme kuna oyo makambo eza makambo bondeli yana biso bakangai batelefone bamemi na pene biso wana makelekese wana ekutaki na zemi ya mwana bamibale ntango bamemi nga na eglise wana ya makelekese ekutaki mpe basécurité batelemi wana me bandi boyebisa yana biso kasi bokota ti me biso da tokota na biso na kongo mebesa yana biso bokota ti bokota boza motema mabe bolandi motu bokati noseya bokomi neti mosika me bokoti toka na kolanda ye bokota totala bino yana biso akasi baoloba na mwana nga liboso mpe akangaki ye na mikambo ya biso alongoli Teresia atie liboso boye amoni kake basécurité bazokontinue kaka na koloba acomprendre ke toande kotanga peut-être na baesprit ntango tokomi kisiela liboso bayeba kokritizanga bakokatela donc ya moko tozomona eleki makasi mosusu aye chef d'antenne aye sukulu abike ye azalaki moto moko akufa na 10 jours mais lelo akoki 15 jours aza mpe motu akosalela nzambe ebele mais biso tokangaka banzela wana hôpital ya baki ya kitolo ntango bakangi banzela deforme mpenza na komi jaune kaka lokwa couleur na malalati miso bima bakoma bina jaune ntango bakotinda nga kuna kosala nga baopération osomosala nga baopération nde nayaki kokota na koma ya 15 jours ndai kokota nakoti susu na kati na koma nde nakotaki nakokota susu na funiki mango na maki pavita mais place wana nalobaka namona funiki mango namona maki pavita mais namoni tozalaki lokola na l'espace mais nakomi na place moko mais mama telemi kaka na nzela na biso mingi ntango nyonso tunayebisaka bino te bakosa biso bafilme bayesu bakosa biso bayesu ngai naloba yango namona funiki mango namona maki pavita namona na ngai yesu te oyo bakosaka biso ntango molai batia yango na l'église catholique batia ngai namona funiki mango namaki pavita bango nde bapesaka message bazosinya susu na mokili kasi ntango bango basisi kopesanga message okakuna bongo nzambe kotanga elobi ke mwana nga kitambolaka basisi na oyo banaye kosalela bato mpe banaye kosunga kasi loko osalaki yango na mokili soki ozonga mpenza na makolo mpenza osalela yango mpenza kelaki bonzambe okontinue kosunga okontinue kosalisa na nzela na yo bato ebele bakobika bapesaki nga bamessage ebele na basali ya satana ebele na nsima moi ya lokuta ntango basisi kopesanga message wana kosukukaka nga nasutukaka nakuti mobali nanga azalaki pembeni azalaki na herni asimbi ye mobali nanga sukulakila ania likamolanga oyo ebongisiki nango oyo basalelaki nga na nsima wana ekofanda boye telema keli kosalela telema keli kobikisa boye telema lolenge bongo nga nalobaka ngo papa nanga molimo mama nanga molimo azali fumupe mbango papa nanga molimo aza fumupe mbango mama nanga molimo aza mama kipanvita nalobi ke ngai natangela yango te me nga bato wabisa lokola kolakisa ngai mpe ndenge nayaki na nzela yaki ngunza matondi atuna makitambala lelo oyo tomoni bandeko ebele bango connaissance ya bonzambe ekomi lokola yango avoye bango fo kaka oleka na classe to oleka bakomi na bauniversité maintenant lelo oyo yo ozali na mama molimo te tata molimo te na mabele ozalaki directement inspiré pa ye moko kimbangu to mama kimpavita oyo okutana na bango maintenant mpona baoyo sikoyo baza kotangela makambo wana donc okoloba nini ingeta eloko kaka na kotalisa bana nzambe makambo mpenza ya tata mokenya nyonso makambo mpevi batangisaka lokuta nzambe mpenza ya solo batangisaka te kote tata mokenya nyonso aza capable ya koutilize meme mwana ya 8 apasa bikamwa mpe biso totovanja topa sikoyo bato bakenda kotangela wana yango wana ke babonga so nzela po te bakoti susu ba science na kotangela kuna po te mpena makambo ya nzambe ngai batangelaka mo te makambo kimpevi obanda otangela molimo ndeti makambo kimpevi o molimo elakisa yo ndeti ndeko moko molimo ya nzambe ezotalisa ye azwi ne mpena foto abandi okanga makambo molimo oyebisa ye nde molimo etalisa ye ke likolo ekomi rouge sinya makila ye moko molimo ezosola le molimo ya nzambe azwi mpena telefone ye mpena tieboye abandi okangela o molimo elobi wana elokuta kaka to oke quelque part okuti bato basalisa bato babimisa bato biloko na nzoto kima wana eza molimo na nzambe te wana place wana ekoti bamagie ekoti makambo ebele
molimo na nzambe eperaka moto opération sa cicatrice mpe bakoko na biso akala bazalaki moto azopela baluki na somandaka bokili titi apakoli moto moto patelema piki mais lelo nyonso twana ekima mosika mpe bachasse bakokwa bakoti na kati ya zamba kote aboma nyamanyama koti mosika eza nini a cause ya mabe a cause ya masumu jamais makambo molimo bakangela yango foto lokota makambo molimo mpe batangela yango te namona ekola molimo te oyo ayebi monde ati mokili mokili mobimba soki ayebi ekola molimo atalisaka nga nayebi na ekola molimo te kote nzambe aza capable ya koutilize motu na ye nyonso to lolenga lingi meme mwana 6 ans nzambe akoutilize ya sepelika ko makambo molimo batangela yango te Mama Kitambala, lelo otomoni bandeko ndino lobi ba pasteur ebele pe totangi ba komoki matolobi ka ba pasteur en général. Otomoni o arotabu ba tukuna pochette ba kumbo, arotabu ba bimisa ba bangolo ba biloko mona nzoto. Mena wana papa to bengi magie. Mena soki na zoni mo moke na mai aussi ko ebisa ngai. Première miracle no sala kitango simba ki papa et puis malade azalaki nango elimwaki esilaki. Mena différence ni nezali entre owana ya bango to benga magie owana eza magie te to olimbola biso mo moke ingeta matondo tabi tangu ifweni tangu na sotono baka tangu ifweni moyindo fongola meso mwende moni ko kanga misu lo ba yiba biso ya biso bele ko kanga misu lo ba libele ba ko ba fazer pe ba mame bele ba komi bandoki a cause ya prophétie ya ko bandisa à cause ya professeur na zo lo ba ke première bikamo ngana na mukina simo ba nanga obainanga subi makila première bikamo mais bateau bazali banda partout mokili mobimba même la téléphone bazwa bikamo pe bazwa bimono et batata bakomokilelo kote fumuki mangu soto zongi moke balobi soto zobika moke babaka biso na 2000 ans yesu azonga na 2000 ans bayebisa biso eloko wana baka je vois batambolaka mpe bakabolaka mpe biloko ba 2000 ans ope basengaka barépétence sincère basengaka yango mais totikala mpe komona signe moko te mais fumuki mbango alobaki na 2021 un siècle bilaka alobaka na 4 coin il faut ekokisa kasi l'hôpital mpe alobaki ekozala te kanga maka kana 2021 l'église pe kanga maka makambo fumuki mbango alobaki ezokokisama mpe ezokokisama sosi ya mingi ya koleka mpe balobaki ke l'hôpital ekozala te nde molimo ekotraite kosala mosala yango tozomona kote mama Kitambala na nzela mama Kitambala bato baza ebele meme na mboka na makongo meme baza libanda mboka bazobika kasi kobika na bazobika na komba fumuki mbango na mayele oyo bazotwa disanga oyo bamindele balemani na baka mais vutuka mpe bazozwa lobiko est-ce qu'on a dit tozoloba ke kodingaka mpe n'importe qui te batieno loboko nga nalobi yango na mobali nanga mpe ntango yo nzambe abengi yo batémoignage ya liboso ezalaka nao libota no moko fo baza batémoignage ya liboso mpe biso tolobaka yango nyonso tu tata mokende nyonso osalela biso fo kozalaka na komikitisa kote eza na ebele awuti meme libanda mboka aye mpe na babeki makoti na kati ya ndako ya mama Kitambala na présidence batatiki mpe babeki mais soki bapaster bosana ba campagne soki bapaster bosana ba séminaire est-ce que ozolanda mais soki boke quelque part omoni ke mutu azalaki peut-être na mbasu mutu azalaki na malade bande obimise bamasasi na nzoto bande obimise bameshe bande osalise biloko ekomi magie ekomi kindoki po te balobi molimo na nzambe epasolaka mutu nzela mpe créelaka mutu eloko esika eloko eza te molimo etretaka mpe ebandi kotalisa mais soki quelque part omoni bande obise ekomi magie po te nga nalobaka ngo ntango nyonso tufumuki mbango asalaki 30 ans na prison kasi na 30 ans na ye wana bande osopele kaka mai na mungu soki 12 heures ekoki bafukimisi ye baotalise moi yango biso totalaka esika moi ezowuta mwana nde lobiko na biso mpe toutilisaka mai mungwa mpe nalobaka ngo na eglize ya mvuluzi kimbangu ezali eglize ya nzoto te eza eglize ya kimpeve ya molimo te eza ya nzoto te me ya kimpeve mais soki oke quelque part okoti bato baotabana koma fumuki mbangu bango bazosalela oyo ezali bamama huile d'olive baosalela babilo ekomi magie po te fumuki mbangu yasalelaka mai mungwa matondo tozali na bakestion tozolanda mama Kitambala lelo tomoni bapasite apekangi toyokomisi to baprofete bakomi mpe bebe bango nzambe mosusu mpe bakomi bebe oyo bazosala
les jours le bon match tambala mutakota taki na babeki tikali utaki na mbaso après quelques jours mbaso ici maintenant pourquoi pas maman qui tambala ça ba marketing to ba campagne kasi te balomoni Nzambe alobi ye atombola kala o ba mititisa ba o ba mataka wana baza ba serviteur à Satan. Pour tenir maman qui tambala omoni kaka na lekanaka émission mais bato mususu alobaki wana za mandona wana za mambikudi mais tango balobi prophétesse eza loka yo pesa mo valeur bonoko ya mboka na binoti hein o te prophétesse yo pesa mo valeur mais nga pena za grand bikudi nga mama mbikudi penda ngai mama qui tambala pour te fumu kimbango tout le temps mokina nyonso ye pena za ndoke bandoke bosko bana ngalo bakaki ndoke zate pe kisi eza nzete eza likase ko bikisa eso zo na kisi nzete likasa e ko bikisa mama kitambala batu bele baye bakape soki mokete kindoki toto ba kindoki nga ko lobani te nga penza eloko na talisaka na sina moyo oyo kindoki zate kisi pezate na betaka sete kisi likasa nzete kindoki omoni Nzambe ayebaka oyo eza na kati ya moto oyo ebimaka nde moto mokili azwaka pe nde asaleli yango mais oyo eza na kati na yo moto moko ata koyi koyeba yango apa Nzambe mpe tozalaka na makoki ya koyoka mongongo ya Nzambe me ya komona Nzambe te Nzambe lolenge namoni yo lolenge namoni bikelamu namoni likolo namoni na se nde namoni Nzambe mais tozana makoki ya koyoka mongongo ya Nzambe pe ya komona ba oyo ezali les 4 êtres vivants oyo bafandi na kiti ya ebongo bokonza Nzambe esozolanga matondo mama kitambala azali mbikudi ya munene comme deux mama mbikudi mama kitambala aza vraiment mbikudi mama kitambala j'espère que non osape ngunza osa ngunza kasi yango tozoloba omoni ngunza bosolo boyebi vérité ngunza yakama mpe ngunza jamai koki kobimisa secret ya libota na eto ngunza fumuki mbangu ngunza liboso est-ce que tozolobi ngunza yakama po te tango ifweni tango ekoki po te moyindo fongola meso mwene kokanga misu bayibi bino ebi debele kokanga misu leo mabale ebele kufi à cause ya ba prophétie ya lokuta ba prophétesse na ba prophète ngai naza na nga mbikudi mama kitambala toujours continuer eloko nini vraiment esali peuple congolais to peuple congo en général tobongisa ba oyo ezali bokasi na biso authenticité na biso ya bakopi na biso po lelo totali soki lelo bamoni mama kitambala misusu mpe balobaka non mama wana aza ndoki lelo oyo soki otangi mwa mokeke non lelo tolobi ke non tobelelaka nani nataliseli kongo so tozongi mwa moke tokoti kuna na christianisme alleluya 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 na yesu tobelela Nzambe Moïse tobelela Nzambe Abraham tobelela Nzambe Jacob ntango bobelela le Dieu d'Isaac le Dieu de Jacob Nzamba Moïse Nzamba Israël kasi bazaki bato bazaki nde na bomoi me basali sute bakufa me basaki babikamu na Israël na kisasa te mais siko lelo so oke kuna oyoki baobelela le Dieu de Isaac le Dieu de Jacob obengango kindoki te mais soki ozongi na kibonzambe na yo obeli bankulu bambasi obeli bakoko na yo obeli fumuki mbango balobi eza kindoki mpe kaka bible ane etalisi bino bato baza na bomoi omeke bible ane ekosa bino mpe nalobaka yango ezala ya biso te missionnaire ayaka mpona kodétruire tala eloko moko bolandela yango bien mokili mobima boyoka eloko oyo liboso ezalaka na kala tomona mpenza frère en Christ pasteur bien bible ane napeka ye wana azokela okota na mo église mais lelo ekomi na batelefone pasteur liboso cher bien tablette frère abimisi na poche ye wana bandi omanie ezo comprendre eke malamu po te bible eza ya biso te et c'est tout ça comprendre pote soki olobi au nom de Jésus siko bible wana nde moto kosala bikamwa soki téléphone po liboso bible eza munduki te bible eza munduki po soki omoni démon okolakisa ka bible ka boye mbamoko
akimi siko ekomi na ba téléphone ce qui est okutani na ndoki il faut que nous téléphone na yo alo simi yango na lobo siko tango simi yango na lobo ti okota kana option okota na page wana déjà okutani na dégâts yango balobi moyindo to comprendre te fongola meso mwene kokanga miso bayibi biso ya biso ebele nga na benga ngo ba pasteur on a ba missionnaire et c'est encore moto qui mission de service olunga wa ok mission de ok mission biso ko tali bango benga ngo ba missionnaire ba bishop ba dadi ba komo moko bo ulinga ka ya lokumu mais so boke quelque part basala satana na butu ozolia banene ba pesio bimana ba pede kaka bango na bango moko ba pede kaka bango na bango moko pe ba lesibien kaka bango na bango moko kaka kuna mena kingunza balobi ngunza azaka na mwasi moko ngunza azana mobali moko ngunza ko ikoza na mwasi mibale te ngunza akokoza pe na mibali mibale te mais so ke kuna ba wana otango lo pe suna kata kata biblia na be biso so kinani wana zalaka na pasebele boulier qui va bon si on dit là il y a bible les épisodes parce que ça que biso ni sali kaka mais tout là lelo et comme pasteur de bossa cher bien tablette pour la frère atiki ni nastro nzoka te église c'est siko za sacré na kati église mutako kota na téléphone te na kati église be mutako tafuna ba joka te pe na kati église ko melisa mwana pe libele te pe na kati église ko mela mai te na kati église pe ko boka pe so te siko batika kabino pote bango nde bakoma ba marchandise ya bakolo na bango wana ba marchandise amoni ne pas concert bien astro pasteur ako sai lo te za posa weza na poche na yo mais biso na molimo so la tia tali jeep ya mulayo teli puta te okota te peka ba sécurité wana o bazana porte wana bango wana na bazana na misu avant ba bisielo ba mona et ce Hollanda ce que les lois sont tout en bas pour qui ça va tourner là ce que tous ont quand même qui tous ont si quand on a connu qui Yesu na bongo mais baloba ka ke Yesu pe ko kutanda ka tata ne kuma wenja panja kango apanja ngo apanja ko kuma wenja pasirika ka betaka ce que bino na kati église na bino comme sacré église est sacré mais na kati église e ko bokuna na kati église makama mabene surtout kuna na kati église ba foye ba tezo panjana na kati église mabota ba tulele kimi na kati kaka na kati église yo mona teke bato ko uta église oti prophétie mais ba yaki di bota ba musu nda mutakia nzela ne mama tezo transport mo kote pona ni piton ba ko saka biso ke uto uta na Adam na Eva katu o izatang mwana nzambe neso ta comprendre moyindo vutuka biso to utana nzala pan keke no fuma po mundele akoyiko bota katu ukuta donc maman qui tambala ceux qui boye bimoke donc to ba ke biso to bimana Adam na Eva te bongo bino bimana Adam na Eva zere couleur ni Adam zere couleur babungisa moni banda wana babungisa batunzela pe banda wana ba serviteur à Satana pour soki yo noir yo ngaina yo to utaka na Adam na Eve baza penza o benake bango ne mutu ba créer ka mokili pourquoi nyoka kosaba pourquoi nyoka kosaka bango pourquoi nyoka akosaka bango ote ndeza boye basala beleki mbuma nini obaliaki c'est la Bible parce que c'est qui destiné Nzambe c'est la Bible parce que c'est qui Nzambe na linga ki bongo Nzambe mzenenge bongo te lokuta Nzambe linga mabete pona bana zolande en plus so ka omoni kaka depuis na Adam na Eve yango lelo singa wana lie wana ekangati na ba pasteur akokuta mutaba tazobina alobe esprit de mort atikelo venin to atikelo venin Paul balobi ke tata mokena nyoso sika kuti pasi alongo la passe pe sika kuti sengo fo bakise sengo pe nzamba lobi nyonso tu ya révéler à mabeza condamné siko yo pasteur oyo kuta mutu na kata ndaka zo bela yo prophétiser obi esprit de mort pe esprit de mort ngo ya yemo kote so yo tato kufi elandi mama elandi bana otiki ba serpent kuna na ndako to otiki ozo mona nyoka wana yango wana zo landa nyonso mais moyindo azo comprendre te kote nzamba lobe sika kuti pasi fo mulango esika kuti sengo fo baki sengo mais yo kuti muta batazala mbete hôpital olobi ke mama ndenge zaboye okufa ata azaki na poso okufa te
na kana zalaki na awana obanga pe msupe akouza pe su AVC akufi pemba na moko a cause ni ya tamna faut monter pour dire mbangwa ngwana nyoka wana ngwana kokota partout bana nyoka na telisa bana nzambe uchuko biloko moko olobi mama kitambola tango yo simbi boye mobali na bika simbi makila bon ba pasteur ba bikisa ba mensonge ok biso to koza aussi mama ki invita asimba ke pe mama kitambola pas na eloko na simbaka ngo bengo kindoki abenga mokisi menga na yebi nzete ya Moïse na nzete Pharaon balobi banyoka soki ya Moïse ebanya omela banyoka Pharaon kasi babwakani Moïse na nzete Pharaon ba na nzete tanga bwaka ngo baluki nyoka emeli banyoka moninga sikoyo soto Kristo na tikeva aza mwana pe na simbi to mama kitambala simbi eloko no bengo kindoki babenga bino bandoki te nga naotalisa kaka bino mobozonga mpe kaka kuna na kibino po te ngai eza na motu moko te pasteur moko te oyo abongisanga so nzela mpe akotikala kozala te mpe nazwaka bapene na bango ngai aza verité bosolo boyebi ngai naleki na chaine moko na otanga ngo kombo te mais so tie miso esili mpe na bino atanga kombo na otanga kombo mais naleki nango bayisa ngai tanga na bapasteur oyo molimo etalisa yo nayebi se omoni so nabimika meme libosa plateau na yo kozela kuti na tanga zwa cameraman na yo pe journaliste to telema to bima libanda plateau na yo baza wana ebele baozelanga so nabimi na telemi awa bao mpe baoyo remplacer mais ntango bocomprendre ke boza mposa vérité faut kotemisa mama kitambala abima wana libosa plateau apopola bango makitambala oboma kopi yango nazolobaki bokomisi bana nzambe ba marchandise mais biso balobi esambila esambila babi ozosala pe ozosambela pe ozosala mais yo banda tongo tipokwa banda obandaki jeune prière mabolongo yinzi mpona mabolongo mpe yinzi oyokuta ndako no double ndako ekuti buli yeke otike mobali ninga mosala te mobali mpaza na mosala te mais baopekisa oko gene 40 jours 20 jours mais eza biloko ebele okoyeko gene yo gene 20 jours mais opope parfait opaka mafuta osoka na basa basolo mais esprit na elandaka yo ti otia mpe su baverni otia basili mais oza kati ya église mpe total soki totali na génération ya lelo omona bato ebele baobota na césarienne basi ebele nzoka te mpe cimetière eza esika oyo eza sacré na kati ya cimetière okokota na vuluyaka te oti opasi na mobali no rapport lelo lobi kuna oki okota cimetière okutani na césarienne obengi bapapa ndoki oza na baperiode na oyo wana na kati ya cimetière ngulungulu lelo botiki zengi obengi bapapa ndoki po te cimetière eza esika moko eza sacré na kati ya cimetière okoki komatela na tomba moninga te na kati ya cimetière okoki kolia te okoki mpe kosuba te mais tala génération ya lelo akomisi cimetière hotel tomba moninga mpe telema na nzela bacorbière oyo eleka omona bafoto mikolo te ka bagénération bagene ozolokota malédiction sans cause babi moto na moto azalaka na ange gardien na ye mais ange gardien na moto atimaka cause ya lisumu nde esali yo ange gardien okima mosika mais soki oza proche na ange gardien na yo okoki komona eloko moko ovandaki awa eloko moko yebisi otelema kaka na kati na kibomoto na yo mosusu yebisi okotelema te mais olandi kibomoto otelemi opeteli biso lisolo te yo kibomoto yebisi otelema na sentima te mosusu yebi soko telema te olandi olobaki telema ntango okomi kuna likambo mabe esalami nde oya obimisaki bomoto na yo olobi ke nga kutu nde esika na telemi wana eza nde nasataki esprit moko oyebisinga na telema mais esprit moko oyebisinga na telema te nalandi oyebisinga na telema tala kuna bakangi bato tala kuna bato baziki mais soki mpe bato bazikaki te ata otelemaki olingai kobimisa kati na yo te yango koyebaka ke nzambe ayebaka oyo eza na kati ya moto oyo ebimaka nde moto ya mokili azwaka mais oyo eza na kati ya moto ata bandoki na famille na bino baza 80 so oyo bomonaka ta moto bokufa na ezaka yo nde na nzambe ya moto ya mokili kato makitambala soki mo moke na eloko uti koloba bagene garso leo totali basili kokufa mingi soki mpe tozongi na bacimetière mpe balobi ke les morts enterrer l'air mort totika bakufi bamibondama bango moko liloba wana par rapport ya oyo baloba na yo okufaka ngo boye nga air moko
bato baloba bongo na mindele bato nyonso baloba bongo makitamba yebiso baza maboma avant na personne réponse baza maboma soki bolobi ke bango moko bamitika na bango moko pourquoi bokenda na moko bimisi okotisi na kata cercle oke inde osombi mpe libula okundi kasi vaye botikaka bango kuna na moko ye moko milongwe aye mpo boza esusu na lie moko te kasi lotika tioka okufi biso totopaka te bango yo moko keko mikunda te eza eloko moko oyo bakotisa bato na buli eke bato baza na bomoi na bato baza na bomoi te alliance eza te lokuta nazongisaki bino kaka na ledie de isaac ledie de jacob nzamba moïse obelelaka eti lelo mokili mobima babelelaka ye me bakufa siko biso nde bato toza na bomoi fo tosengelaka bango mongo na nzambe bamisu batambolaki na kobanga nzambe bamisu batambolaki na kobanga nzambe te nzambe ayokela bango mawa akangola bango kati na baprison molimo mpo te baya kobundela bino mpe bitumba mpo te bango mpe babundaka bitumba esozolanda bango bato babundelaka biso eza bapriere mosu okobeta ngo a 3 heures bakokono mpe baye sikoyo pourkui yango wana omoni ke babungisa biso nzela mosusu bino chance na bino ezalaki peut-être na nzete bino chance na bino peut-être ezalaki etona eloko moko boye bino chance na bino ezalaki omoni lelo bato ebeye na kati na bino ya famille bato okufela akoluka prophète to paster me ngangunza nga nakoluka paster te mpo nakoluka paster te kaka bapaster wana basango so olandeli bango surtout basango kopesaka sango motu te nazotalisa bino nyonso to bana nzambe mokili mobimba basango aza moto apese motu te sango kasi bango wana mpe bakende na basimitiere bakosala baécartation kaka bango wana mpe lisusu bakende lisusu na basimitiere na bamorki bakozwa bamai ya bibembe siko soki ezaka mpe bapaster ebele baza basele na moyo basele na mai ya bibembe bakenda mpe na basimitiere bakovoke mais soki ke bango mama kitambala akoti pena moi makasi kuna akoti akata simtia balobi yo sela kindoki nzoka te kindoki te okope kokufela pe na kata famille no bakufa pe nekebele koluka no pe nga mama kitambala te koluka no pe prophète mususu te moko za solution ya ba problème na yo boko luka ka chef otaka mokolo na kata libota concentré ke na cimetière o bakunda lela zwa soso ya momos eloko ne soteza na ka bomo ichunga ni bunda loba manuba ezaki mama kitambala toujours mama kitambala lelo tomoni mpe lisusu bajeune garçon bajeune fille nayebi te bazokufa eloko ni vraimen ezosalaka no na kala toyebi ete bakoko na biso bazalaki kozwa mwa temps mpo bakufa mais lelo oyo génération na biso toyo kokufa lokola basusu eza vraiment yango natalisaki eloko moko nalobi génération ya lelo balobi ndoki avi na oyo moko po ngai na yo surtout soki talatala totali kuna liposo naomona tata na nga te naomona mpe mama na nga te naomona mpe yaa na nga te naomonaka nga moko siko ndoki ya vi ya moto ezalaka ye moko sa papa sa mama totia bango mpe eza a cause etamboli na yo moko kanisa etamboli na nga natambola yango ndeni ese natambola yango malamu na respectaka biloko nakuti na se na moi eske nazotambola na lokuta eske nazotambola na kimuyibi eske nazotambola na boye yo moko sikoyo soki obenzi makambo wana nyonso tu okokomprendre ke ndoki ya vi na yo eza yo moko po te bagene ya lelo balingi vie pressé vie ya mbangu me nzambe alobi pesa ntango na temps zela ntango na yo soki ntango no ekoki ata bato nyonso tu ya mabe basangani mokili mobimba ata babi bafina yo bafina osu te po te ntango na yo ekoki po te ngai nalobaka o ntango nyonso tu calcule ya nzambe eza compliqué 1000 ans eza jour moko eza 1000 ans mpona nzambe soki nzambe alobaka opambola na décembre lelo ana minute oyo toza na biso na décembre te toza na 9e mois atokobulukili mabolongo mpona koluka yo nasali bopela koluka nzambe akopambola te mpo calendrier deja bongisaki yango ozelaka ati décembre nde ozwi bénédiction na yo babi moyindo comprendre zongela oyo ezali kibonzamelo soki ocomprendre kibomoto na yo otika meme okende na baeglise oyo ya lokuta okende osuki bapasteur ebele na se na moyo balokuta bamiyibi mpe bazobongisa bana nzambe bapandi mabota ebele obengi moto moko ya biso mobali nosandoki ese ozala ne susu na mibali wana
hein obengi mutu moko boyebise ke mobali wana za mobali vie na ote bongo suka za kazani mobali vie na yo mais yo akoska ya koyoka prophète prophétesse otiki kasi obungisi nzela yo mo mutu obungisi destiny na yo siko balobi fongola meso mwene ntango ekoki etikali mokie na promettre bino mokie kaka nando kokotela bango soto mwana otanga te nga nando kokotela tous les pasteurs à l'okotela beti ntango ekoki olingi kopata bien bacaméra kutoke nga na osamba mokipavite asalaki po kipavite akuti batumbe na mbanza kongo mpona biso poso moyindo fu mokimbango bakotie na kati ya fi bazwi basude mabima kipavite botumbi ememi bino bimisi aigle seke nga kaki moi stratégie ya bitumba tango yango nde yango oyo tango efweni soki ozokomprendre te tango ekoki tondo yabete kokokokoko nakosala yango so molimo permettre nga nakosala yango mpo nga na libanga ngo nabangaka tata mokili na nyonso mpe nasala o molimo etindanga te na oloba te Tant il faut le retour à l'authenticité, maman qui t'en bat entre parenthèses, on a besoin de ce que maman qui t'en bat la spécialité dans les animaux pour être qui va les pas pour la maladie, la spécialité à maman qui t'en bat la maman après étaler ma casse. Et nous comme ça les moments qui viennent et belé les bandes là banda ko ko la balela souté banda bakutana na mokenya nyonso bakutana na police kimbangu bakutana na ya kimpa na nzela mama kitambala c'est que bato nyonso kuna le bakango même na bana na soka mo ko baka soki te nazo teka na nazo mekana mpote bato nazo soki panza weza na te soki nzamba ngaki soki yo pe no comprendre yango te soki elinga kutoka na soki maman kitambala to lelo jusqu'au to kulina to yeba maman ke spécialité maman kitambala ezane par rapport ya oyo banku basala to par rapport ya maman qui pas vite ngolo na fumu kimbanga matondo kaka lukumezo ngai patata mapulendo nga musala ona matisa na samoi ona baraki banku batalisa ngata monoso elongola kibangu ya kipa nga na profetizaka naza pe na don ya kulimbola bandoto naza pe na don oyo batalisaka nga banzete ya kobikisa oyo baka ebele po tokomi mwa trop retard moko mosusu na kolobela yango nabikisaka maladi ebele me na likasa na nzete naza pe na oyo ezali don oyo bapesinga lisusu ya kokere moto akoki kozala na probleme pelaka na mosala moto akoki kozala na probleme na sante meme aparti ya mosika nakoki kosambela mpe moto azwi mobiko bakoki kotalisanga oyo abika na priere te oyo tolanda bapriere na nsima bapriere otindeli bakisi mosala oyo bato bakotolendo bapesinga yango wana makitambala mpe na bi moto nyonso to azotala nga oyo aza na baproblème zwa mai zwa muwa mpe nga makitambala eza fiche okozwa oyo ezali benyango ya tikota elongo batata bakotolendo maman kitambala ba est-ce que ezali na batémoignage par rapport ya oyo osalaka neti obikola par rapport ya oyo basalela ingeta batémoignage ebele eza ebele ya mingi ya koleka mais ta kaka ntango tolekaka na baémission ezalamo batango baminute tobanoti yango par épisode te na émission oyo bomona mpe batémoignage mosusu oyo eza ebele ya koleka mbala nsima tobanoti yango batémoignage pema eza ebele po te fumuki mbango asala chaque jour ntango nyonso tona bafumuki mbango adanger elongo na ya kipa baadanger po te bango wana balobakaki abetamaki mpo nanga afingamaki mpo nanga kimbangu elelele nganga na biso monene yo biso bana na yo papa mamelelele fungi bango aza danger bongo ya kimpa aza danger bongo mama kitambala yepa ozaka danger kote bango nde mutu bato badisaka seke fumuki mangu a danger ntango nyonso tu moyinde futuka fongola meso mwene bakoma miso bayiba biso ebele mama kitambala abikisaka eza mpe baka ebele mela maboko lokwa likasa lokwa nzete eza teke ngai nao tovandi mpe tobule eza oyo bafungi mbango elingona ya kimpa batalisaka nga matondo babimona oyo ayokaka mikolo alekani ya mayekila te oyo ezalaki émission tolobela bokoko na biso tokutanaki na mama kitambala mbala ya yambo deuxième fois mpe kozala bandeko oyo boteli mama kitambala mbala ya yambo bobenga na numero wana po ete oyo esili kozwama bino maladi nyonso donc bozala toujours guéri mpona mama kitambala en tout cas assurance ezali na nkombo ya mama kipavita mpe fumu kimbangu matondo tokokutana mbala ya nsima matondo kona koloba likambo oyo nzambe amaki tambala asaleli ngai
mwana na ngai abungaki abimi kaka ndenge bana mibali babimaka mwana kei destination ekoni tomonaka mwana te totali 2 semaines 3 semaines 4e semaine mwana azomonana te na mitungisi na kosala ndenge nini position mwana eyebani te baboma o ndenge nini ti ngabi te toye koluka makambo bokende pa mama Kitambala toye pa mama Kitambala atie prière prophétie ekweyili biso ke mwana o bino bozoluka abimaki makutanaki na mbiskade moko boye aza bloqué bakangaki ye aparti ya Gombe aza na kasho kuna me na mituni ngabi nzamba aza bikamwa nzamba mama Kitambala ki kokutana na mwana na kasho mwana aza na kasho biso toyeba keloko te mwana aza na kasho basengaki mbongo basengaki kuna na kokoka pe kutu te makoki wana pe na zana ngana kutu ata ya kosala yango te mais à partir ba prière ya mama Kitambala prière na ye tozolanda losambo tolandi losambo ayebisinga ke mwana wana akobima vendredi akoya makolo ngulu okomona ye koya pe na kilote kaka le même vendredi wana na tala kaka boye na bapokwa pe na babutu mwana pa ye na moto akiti makolo ngulu na kilote kaka ndenge mama Kitambala lobaki yango na pesi mama Kitambala merci na nyonso oyo asaleli nga nzambe na yaza likambo azosala ya solo ya lokuta te po bato mutu baloba lokuta meza likambo ya solo ngai moko boye mokolo likambo ngai namoni likambo wana esalemeli nga pe mwana na nga bimi ayaki pe na ye pa na ye pe na kumisaki vraiment nzamba mama Kitambala asala makambo eza ya solo ya lokuta te eza ya solo penza biso nga na moni yango na misi pe naza wana na kangami pona libela naza nsika osolo akende te na nzambe ya mama Kitambala na oyo asali katikati na ngai na misu ekufaki ngai nasalaka na clinique chinoise ata baninga na banki baya kopesa nga mbote nazomona bango te baza kolela me na nzambe ya mama Kitambala asaleli ngai nakendeki na Siforco na 2014 balobi na ngai misu na yo ekomona lisusu te nake na 2015 na le 21 12e mois balobi na ngai misu ekomonana te misu ne ekomona lisusu te bokilo na nga simbi nga bimisi nga libanda na bandi kolela bokilo na nga bikolela te mama tozonga nanu na ndaku totango tozongi na ndaku mama Kitambala nakeye pai na bandi osalela nga bapriere misu na nga yango oyo naza komona oza na maladi nyonso etangami maladi nyonso ezotungisa yo luka ye okozwa solution na ba prière na yo ngai clinique chinoise apesa ngata mbongo te ate eloko te mais mikandala ngai nyonso naza kokende na Siforco yango oyo banda wana kutu musala na kendeke lisusu te nafanda na nga na ndaku nazwaka mbongo na ngai